Nazana sengo moko fati beton ndamba pambola yo sala musolo kende likoso. Soi-disant, bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazo yiba, bazo détourner soni. Makala o combien de présidents balekani abayebi yango te yependa économie na système mboka to comme ta ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala to kugana mai Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère où vous allez passer. On a biso na katia étant donné qu'il y a bino n'engage toujours mais c'est là qu'on y a bassin on a biso. Merci pour la fidélité pour la Katika télévision. Bon continuer à s'abonner massivement, bon partager, bon liker et que ça là vraiment qui comme makasi. Merci pour la bino baïnion sur vous allez toujours brancher. Donc quand on a coupé sa ming bambo te na boss na papi qui est na refin que sombe. Mon vieux Lucas je suis na kati ya Londres na bosanote mon vieux Rabaka Songo na kati ya France pe na bosanote je te salue mon vieux na bosani société Ali Datango ya ma fraise de partout directement na ko solola moi mingi na invité na ngo azalia na kombo ya justice o bon message pe comment na moi mingi na kati ya Tindika télévision to ko sala moi banaliser zali vraiment plus y actualité politique na ko s'adresser directement mbote mon mboka. Oui mbote maman c'est fort. Sangoni sango ezaka ya ndeko na biso Kadiombo ndenge bazokunda ye vraiment nazo partager peine na famille na ye. Bon to kota directement pe na makambo etali Kadiombo tomoni funéraire na ye ici liko sala malelo to ebité Europe c'est impression na yo par rapport nango. Vraiment naza déçu makasi parce que coronavirus oyo et pesi biso pasi poto lela muto aza pona ngai déjà za héros. Aza héros ya makambo ya de père et de mère. Donc, pour na bolam na biso ba congolais, pour na mboka na biso moko, toujours déjà un martyr. Donc, martyr oyo pour certains o ba yeba ki était na makambo itali art na ya banda ko sala na ba information bando pesa biso ya malonga. Mais batu ba yeko yeba ye héros pour ba immortaliser ye. Nga pour na zolo ba bomi était mais ba immortaliser ndeka Kadiombo. Azala immortel. Donc, nazana pas si pourquoi parce que au moni alingai kolela maboyete soki coronavirus biso peut-être bando s'attendre que to sala penata carnaval moko ya munene pour montrer biso ba congolais de père et de mère que toza derrière loi wana comme ça am ya Kadiombo kende ko pema mpeme biso to yebi que nous les vrais congolais de père et de mère to lindimi to bengai na biso ba payati mais toza d'accord que ba verrouiller ba poste clé ya ba institution na biso. Vraiment, ils ont façon moko munene biso tunga to honorer. Mais cela n'empêche net na moment où le cola déjà na mabele ba sali cérémonie moko ezaki restreinte ba sali que azala ba chaye moi pembeni po ba tebele ba yate entroupement mambo coronavirus mais moi vraiment naza très déçu na passe na mutema na ngai. Donc na lingai que moi na mboka Kadiombo même si c'est na kati ya stade de martyr to les lier na ba pancarte na biso de père et de mère bango na ba moni makambo te ngazo ba makila Kadiombo oyo bango bazomona ngo eza maseki comme un fils de ce pays à perdre vie na ye pour te dire que ba bomiye nous n'allons pas koluka ba preuve ko sanité ba bomiye parce qu'il dénonçait ba étranger ba infiltré à la personne d'abord ya Moïse Katumbi ko dénoncer o ya dénoncer Moïse Katumbi mabe nyonso Moïse Katumbi asalaka ba vidéo na ya banda ko sala pona olakisa musala mabe ya Moïse Katumbi na hypocrisie la kisaka batuke aza mutu moko sympathie yango lelo memini de ko wana na liwa et puis azo ko kufa na moment nini azo ko kufa na moment o to ni tozo décision moko importante ya ko tika mboko ezala susute e kambami na ba infiltrer na kati ba institution na biso ndende ko wana azo ko tika biso. Moi j'ai dit nazo partager d'abord malheur na famille na ye vraiment toza vraiment biso nyonso ensemble gouvernement congolais à prendre en charge vraiment bananaye bandeko na famille na ye o bazali awa le gouvernement doit savoir ndenge nini akoki pe ko cha bango maboko
mais pour na bateau yo ba miyebi bango moko pour carnaval il y a des pères et des mères ezoya soki ba institution ko tika likambo yo pour bato ba kantango ezoki ni lokwa théâtre ba kongolais ba mesana ko bosa na ba otika lokuta nga pena nazo lobango na makila ya Kadiombo na ndenge bango ba faire perdre moi na mboka vina ye biso likambo to ko tika ngoti ata président de la République a bimi a lobby que non makambo oyo rien nous sommes congolais loi wana il faut les kamba mon parlement et puis na lobby que déjà les qui loi wana ba ko ba lobaki septembre to banda ba carnaval de pères et de mères muto azobo ya loi wana c'est que to comprendre que aza parmi ba infiltré parce que muto aza congolais de pères et de mères loi wana ako boya ngoti mais to comprendre que batu oyo baza infiltré na mboka na biso parce que yo oyeto ya mbio mupaya tala neti lelo makambo eleki na est ya Congo bande kona biso ebele banyamulenge bayaki abazo chama kelele communauté internationale bazo nyoko la biso mais to uti koyoka bango mikolo eleki basali défection bazaka na kati ya la police bazaka na kati ya FARDC bazana kati ya DGM bango nyonso balongwe bakimi bakeye kota na ba rébellion mais baza déjà ba congolais de droit mais tala likolo ya likambo o biso tozo connaître ya infiltration ndenge bandeko wana bapumbuki bake okota sona ba rébellion po ba nuire na ba véritable bana mboka bo yo likambo bongo na ba réalité o biso tozo mona yo memeli biso ba théorie o lakisi biso français o leki na télévision yo congolais de père et de mère pour défendre un étranger o tatane mte azawate maman na azawate en tout cas nazo biso maman ezan batu mususu likolo ya bobole ya congolais na misère mitu esala ka soute poso ato tangi classe biso tokutala ka classe te classe na Congo ba diplôme comment na ngwe belé biso lo to la classe te so za no nyama ko tika la ga nyama mutu na yo ko ba no raisonner bien te mais so za mutu ato sali no kaka 6 ans école primaire à Pamba tant ozo raisonner ozo réfléchir ba tutu ba yebike wana za mutu azo réfléchir mais ba ndeko na biso belé to comprendre bonyame ko tina kati na mutu na bango pourquoi parce que likolo matériel yo sacrifier mboka oyo po yo ozana coin moko boye ozwa chance otongi mwanda kwa kitoko ba congolais tout ba continuer ko vivre sous menace ya étranger likolo buzo bana yo pe à l'âme de Kadiombo pour moi c'est un héros to tika likambo Kadiombo kaka mukolo oyo les lois de père et de mère ekokota na ba vrai congolais nyonso o bazol bakolanda biso et puis balanda ka biso o balanda ka mingi petindika ba ye bango ke la loi de père et de mère oyo na ba verrouillage ya ba poste club institution to tika yangote donc aux congolais aux à l'étranger aux à l'intérieur ils allaient comme biso nyonso vraiment merci moi Mboka to le belafé makambetali élection en 2023 to ebité to koto zo moi avis na yo to impression na yo par rapport à 2023 parce que tu allais ko kini malem ko poussala na 2023 maman nazo ebisa oli kambo élection en 2023 ezali kamoko yesengo mais ezali kamoko il faut interpeller congolais to banda ko liaka kaka ba élection ti oh ah po batu ba komisango lokwa ekomi lokola do lipananguba ekomi lokwa moi je moko boye bana mike ba lobaka bobenga ngani kebo bien bitendi donc to kena biso ka élection ale batu nsu ba komisango cop na bango ezaka ke bobandika bo uti ko saka élection mbala moko ba elimino su cop élection po ba yebi ke ba liaka na sim élection biso to bandoki na ka ba élection mais pour quel bonheur to kinda ba élection maman na mboko 3 fois na 3 fois auto kende na ba élection makila batu etanga na 3 fois auto kende na ba élection ba noma batu ba koma ba député lelo bazo y compris Daniel Safo po yende mutu na yeli penda lelo so batu muso bazo koma ba député na mboko oyo eza likolo ba élection oyo eza organisé na ndenga normalité po so pena batala ka ba antécédent batu oyepe ba koma otuna na ba minganga hôpital obotama batuni pe atana ba quartier oyo atana 5 témoins mais batu muso ba koma ka ba député te mais tous na bato ba maboma na parlement tous na bato oyo ozomona azata na akoko représenter bato po mitunyo ces amis to ko mema bate bazala leader so salemano te oza leader te leader azala ka mutu moko abotami nango azana ba idée oyo ko sala ke baninga balanda ye mais tala kalita bato tozozwa lelo na parlement liko ba élection mabe bato bakufi na mboko ngana yo monde tozolo babwe recensement zate nan to sala recensement depuis 80 quelques oui gouvernement a uti ko zwa likanisha malamu ngana zo soutenir gouvernement samba décision ngana ndimi ko la décision nyonso pona yebike biso tout congolais lo kazolo keza kolia congolais zo luka mela asepela azo musala mais faut na kacha kolia ko mela ko sepela ko yeba peke mboka ba sécuriser kango po mboka ngo so ba sécuriser ngo te jumso oyaka boyoki ba obi miso na lupango no moko po eloko etikele biso na ba congolais yangwana
toza ba paya na mboka na biso moko yango ba respecter biso te nazo continuer ko te élément moko est important a po ye bango ki biso na mboko to koma ba paya à l'étranger toza soki bandeko bazali banda ba ko témoigner ba yebi yango toza les citoyens les plus ridicules du monde. So olobi bandeko na biso ezebele ba benga kanga mama na yebisa yo bandeko ebele ba benga ngamba lobi ndeko boloba kozala congolais libanda mboka eza soni mutazo ko ka oloba ngote pona nini toza lokwa ba paya na mboka na biso tala lelo ba indien ba bomi ndeko na biso asali eloko te ba bomi pona nini bazo manifester makamu na bango est-ce que biso so to kangi indien awa même so ka sali mabenini bakanga ki indien na kafumba na ba dollar awa azo bima na ndenga moyibi na mboko ba beta basale eloko te bazuye batie na ba koncho malamu mais pourquoi biso ba respecter biso te pour biso moko tozo se faire respecter te ya nga na zolo balikamu d'abord ya recensement oyo ezali kambu ekozongisela biso état na biso dignité nango yoko yeba ki banda 80 ngana tanto to bota mai na biso te basali recensement so recensement wana tilelo 30 quelques années après recensement ezalaka te bayebite bana bazalaka combien bayebite bana bazobota mabazaboni o bazokufa donc tozoke na biso ka ndenge wana ndenge bato isasa balobaka bulu yeki tozokende ka na marque wana ya wana zoloba ke makambo etali ba élection eza na biso ba congolais to réfléchir que élection eza finalité te finalité ya malamu ezali ba élection ya malamu o ekoko permettre biso ke tozonga na ordre Kabila a organisé ba élection 3 fois moyibi na bato basalaka na seni na 3 fois au deuxième eloko mi balé bato bazokufa na désordre eloko mi ça ba contestation et paille yango ngapo na ngana zoloba ke image ba élection eza surtout dans une carte na ngai ndenge premier ministre Sama Uti kolobango ke bientôt recensement ezobanda soki na zui carte d'identité na ngai na ozala fier na ya na ngone émission oyambanga na ozala fier ke na kende élection mais soki na zui na carte d'identité te mama na omona tina ba élection wana te po wana to zongi na biso ka na bosoto wana eza subo luki fayulu bokela musaye po yazo luka iloko ko diaboliser nango bokende ko la musande fayulu parce que élection koza na ngwe salami bien mais sans recensement aya lo ba tricher tika to landela to yeba congolais zaka combien na ba province na nyonso to yeba ko contrôler ba mouvement ya bato to maîtriser ngo esunga pe mboka na biso clôture ngo ya lopango to kangango soko yo lingozo nationalité congolaise to yebi ke utaka Burundi to yebi ko utaka Rwanda to yebi ko uti pays tel to ba personne nationalité congolaise na mukanda no pe ba komike o utaka ozalaka te ke obotama na mabele wana na bamboka bandenge za bongo na to moni pe moi ba vidéo to na ba émission etamboli pour na ba propos ezali tomoni Daniel Safa azali kobimisa to ebite ezali malamu to ezali mabe to ekosenga ba interpeller par rapport à ba dire na ye mama batala ko bakomi ebele batala ko bazebele parce que atala ko na langage na biso ba kinois na lingala to baka batala ko mais vraiment baza lokola ba moi je ne sais pas si ba chef d'orchestre ou quoi là terme en français toujours ba pété mais batala ko bakomi ebele mama Safa wasala musala na ye musala Safa eza ba pesa mbongo ba manipuler na mutu aya chaka makelele musala Safa zo sala yango bato ebele bazo sala lelo pona kolinga nde ko créer sabotage na mboka et loko Safa ko partager le quoi ba valeur eza ko bima na télévision ko yipsa bato ke monte ko pela ko banda ko s'attaquer ko sala soki ndenge nini pona ya lobi azo répondre na Augustin Kabuya c'est loyer azo répondre mais Augustin Kabuya afingaki nani cardinal Ambongo te alobi nde vérité Yesa fusoka zaki mutu ezo sa malamu alingaki nde a contredire Augustin Kabuya na ba information Augustin Kabuya lobi ba sango bazami yibi musala na bango eza kozwa mbongo pona ko bebisa biso makambo ba élection musala na bango eza ko s'impliquer na politique mais na ndenge ya malamu te soki Safa zaki mutu azo raisonner alingaki nde a contredire na ba propos malamu mais Safa azo tinda nde batu babonga manzungu yeko toko makambo ya zo loba wana mama na bisio na yoka pasi po bande ko musuba landa biso musuba kolisa biso bien tolinga ko finga batu te mais ta na otala ba jara ba qualité batu mususu e yo pousser ngana bimisa makambo ko eza ya normalité po yango to insista ka mingi likama ba antécédent moni mo shoro soki leki mingi bimela meleza trop ata o changer moni ba antécédent wana etikala kana mutu moni mutu azo bima mais apparence ne za politicien te yango pasi to komi nango lelo nga vraiment si tozo débattre no makambo ya bato lokola ba Safa et les autres maman nga nazo mona nga on dirait tozo l'exata mais na moni pe église de réveil sali conférence de presse et sili ko dénoncer Senko qui ezali ko sala politique moko ya mabe to ebito ko tokoluka to moi intervention na yo par rapport nango église de réveil
basali malamu parce que balongwe pe na silence na bango batiki kaka Dodo Kamba po bato bakomi ko cibler pasteur Dodo Kamba akomi lokola cible ya bevêque lokola mboko mobimba ezande ya ba catholique na ba protestant ba église musu ezalaka te bango baluka bakangisa Dodo Kamba munoko biso pe to bandai ko décrier yango bato ba église mususu pe ba église de réveil ezebele mama les églises catholiques te hein nga koko na nga za muta catholique mais nga na catholique te naza pe na protestant pe te naza na ba église de réveil ata na kotanga kombo te mais problème o toza nango awa ezaki bato ba église de réveil pe fo baloba ndenge ba évêque mukuna bazobima bazoloba ndenge bato pe ba église musu bazobima bazoloba pe on ba fidèle na bango po nokite zobima on dirait mboka oyo ba représentant ya ba église ezaka ba catholique na ba protestant lokuta réalité kala maman était bilo on les a bien to komona bato bazali banganga nzambe to pe ba pasteur kokota makambetali politique na mboka na biso to monyo ezo sala pena moi bien te parce que ezali moi soni maman baza banganga nzambe te maman olimbi bato belé ba kolimbisa ngai mais nga nazo lobango naza pe spirituel na sambelaka na bible wana basala ngote pona banganga nzambe bato batanga ka bible basala ngo pona bato nyonso mutu na croyance na ye mboko eza pays moko laïcité la kisi ke mutu na mutu akopona église ya lingi biso toza catholique eza église d'état te ni protestant église d'état te église nyonso eza capable lelo bimisa pe voir nango mais bato bazo benga banganga nzambe mama bazo aliéner biso moni aliénation lelo moni bashe belé na kisasa ba komozela mabala poto mutazo ki na église on dirait aokende na place moko azana liloba koloba te pourquoi bazo te ya biso kaka makambo bango bazo te ya biso bolingo mboka ba te ya biso te ba te ya biso te ke mboka ba défendre yango mais bible ezoloba patrie eza sacré bato batanga ba bible même bato batanga ka courant ba yebi ke patrie eza sacré okokufa pona mboka na yo wana basango ba te ya biso yango te wana ba pasteur bazo te ya biso yango te ba pasteur bazo participer na moni lelo congolais soko akundami eza pe aveuglement ba église na biso ya nga nazolo ba ndenge toza ba congolais bo to fungola misu eloko eza important biso pe ba congolais za ndenge to luka liberté toza pe ba liberté na ba église na biso yo tanto zo ke na église zo kanisa ke na osambela menjoka oza aliéné ya mutu donc azo memote na ndenga spirituel mais azo memo lokwa prisonnier na ye aosa ki oza kana molili o comprendre mamwele kakate moni makambo biso to loba mususu fo ba loba ngo na église passer pe za malamu passer à terre batule na kati église ke il faut ko linga mboka sozo linga mboka te za péché passer azote yango te passer wala soka okende poto passer azola sozo bala malonga mais mboka isika yo vandi ezopola passer pe fa terre pe batu na kati église na yeke no ko boka ka fuluté salité et comment na ba bible batu bazotanga salité tango ozo tondi sa ona luboso lupango na ozo tia salité ozo sala mabe za pe péché passer il faut terre kango batu na kati église mais wana bazote yango te toza na banganga nzambe te toza na ba profiter ndenge catholique azo profiter na bato protestant na makambo etali seni ndenge pe ba pasteur bazo profiter na kati ya makambo na bango à travers bandimi bazo sisende bandimi bambongo ebele ba pasteur te le vrai pasteur tozo zela bango banganga nzambe makambo tozo tala seni basa la déclaration loko ngana ozela na bango nyonso nga ezala ECC ezala catholique ezala bango église réveil na ozela ba renoncer baloba makambo etali seni biso abu pia tolongwe so vraiment balongwe na makambo ka pesi biso kimia poso na bamboka moko te ba biloko abu esale maka bango ndi mutu bazala base ya bato kokufa loko bango bakomisa ngo cop yango moni ezo continuer mais so bazaba nganga nzamba solo ba dénoncer ba bima na ba cop wana lelo soki catholique alinga protéger dignité na yeba protestant na ba église réveil pe lisanga nyonso ba bima na makambo yo ba tika makambo yo et ça na société civile ya jar mususu ministre intérieur asala kango wana biso to tika bango kimia mais soki te na banotanga ba komona bango chaque jour tout le monde peut Albert Yuma à lobby TCP ne peut pas être développé dans les systèmes économiques to éviter to kolukato sur moi impression na yo par rapport à bango bon eza vision na ye Albert Yuma parce que Rose a peu la raison maman raison wana nga na kopesa yango te parce que nga dana na pasi na mutu na ngeza ke ti lelo so nazo continuer komona ba criminel économique ya mboka na biso ezopesa nga pasi ya nazo senga na ministre ya justice na chaque fois na bella ka yeka ka mama ministre ya justice bino mutu bozwaka ba video bokata ka bandambo tira ba ona ba groupe bakotaka mama ministre ya justice sauver honneur ba mama mbongo yo lelo ezopesa biso pasi soki fait que lelo azolinga te biloko ekita na Congo eza à cause ya kikabilisme ba pia ki lobby ba yiba ki lobby bango mutu bazui économie congolaise en otage parmi ba criminels bazui économie congolaise en otage Yuma pas na kati
Alors, le pays ne peut pas se développer avec le système économique actuel. Mais le système est créé. On peut créer quand on peut participer. Albert Youma a cité un scandale belé. Il y a un peu de peine. Et là, on a des réformes à justice, on a réclamer justice. Jamais tu peux vivre dans miyibi sika moko bango pe ba ça on dirait bango pe baza ba victime et ça soloté quand Albert Youma zo bimela biso zo loba non na mito yo il faut to changer système économique mais est-ce que yé d'abord hasard repenti est-ce que basi ba laver parce que fait qu'il est là il ko zo nyoko la bango na zo insister ngo il ko zo nyoko la fake eza ko za la ba kabiliste mama na zo biso mikolo nyonso o nyonso biso to zo lia na mboka na biso to zo lia kabila to zo lia batu na ye osomba lipa kabila osomba mafuta kabila eloko nyonso zo somba eza bango économie congolaise ko bimandenge il faut ne aza la clair aloba bien que économie congolaise il faut se libérer na kabilisme so bato kabila batike économie congolaise kimia na kanisi to ko repartir sur ba nouvelle base ministre économie pe angele les ala makasi côté wana malembe pe troté to yebi ke no e ko pesa biso mo passe mais il faut ko bana ko tindika bango o ya monika respecter mibeko mboka te ale katu ka bimaki na bamboka na bango po déjà to lembi mama comment na mboka baninga batosaka mibeko congolais wana kuna na bamboka na maninga bataki mais bango na bamboka na biso awa bazotala ka bango et puis félicitations na ba congolais na otina bato na violence te ba congolais ba réagisaki quand même tango bayoki sango ya ndeko na biso oyoyo babomaki na Inde akufi na papa ndenge ba torturaki ye ndenge ba traitement zalaki malamu te bandeko ba réagir ba sali malamu il faut congolais azala pe na conscience akoyeba ke légitime défense ezalaka biso to roza la peuple moko sans défense c'était non toi ba la pente toza quand même batu nzambe pas sali biso na makanti toujours raisonner partout bazo benga na biso ça veut dire quoi place aux asoko za congolais au moni ba sali yo likambo répliquer nous avons aussi droit à la défense to le but que violence au sali non mais vous avez droit ya ko revendiquer pe droit na bino moni lo kezo nyoko la ba congolais mama ezalo kwa li solomo na zolo bao moni 18 ans oyo bakanganta bana singa ntabalela kana singa wana mais mukolo bazuli kanisi baye bakati singa tabapona yena mutu na zo raisonner ka ke singeza ya kokangama mais nzoka singa da bakata aho balukaneka esika matita ka okezali mais tangu tabaye mo yo mona benda ni singeza te mais oh elo ninga na zo vivre a poussa na ba moni ke singeza na ngoli soute yango ba congolais tozali singa basi bakata oza libre so oza congolais oyebi liberté ngo il faut yebela ko salela ngo pour profiter nango yango na zo sepela na bandeko ba comment comprendre que non droit na yo eza droit so oyebi ko revendiquer ngo yango ndezelo kwa mutuya mais pour na mamo etali vraiment économie na biso ba kabiliste ba tika biso kimia pour etikali muke to ba no sala marche contre fake marche ya pour marche liboso na bisa ko marche liboso eza otozo sala pona des pères et des mères wana eza na makila na mutema deuxième marche eza fake ya fake putu na mona ndiri ko kumela te kala te makamba fake to kolanda bango na ba bureau wana makambo itali fake azonga na nzela batosa mbeko ya l'état congolais. Merci to ko vraiment comme na suka émission na biso to mona ki Koffi Olomide asilaki ko biloba makambo moko to ba pouvoir sur maman Olive Lembe et puis to moni asili ko poussa na lisusu to ko ya pour la deuxième fois pour à s'excuser to éviter to kokoto sur ma intervention parce que dossier on ezalaki par rapport il y a maman Olive Nenga zolobela mingi mambetali justice mais to mona ki Koffi Olomide asila ko concrétiser yeto pour yebisa ye ya zo elobela mamba justice alors que mbala zo salaire boy et puis to moni sali moi bien intervention na yo to avis na yo bon ngula zongeli bosoto obiso to kanza ngula okoma propre mais batike ka moi minute muke na salité azongeli salité na ye ndenge moko na mbwa zongeli bisanza na ye c'est clair muto aza responsable azalaka tango zo bimisa po ya zo benga ngo lapsus et c'est que c'est nga makasi mama zo benga ngo lapsus alobi mama limbisa ye asalaki lapsus à 8 minutes il faut que ça simaka na vie otenaki ba propos moko ya mutu moko azo maîtriser ozali na conscience akoloba osali 8 minutes lapsus à 8 minutes ezalaka nango te mais ya benga ngo lapsus ezande na zo loba boye eloko moko na kana ekoloba te ebimi na kolobela ngo 2 minutes te mais oyo omoni akomi ko luka ba moyen ko justifier mama ba boma na bango na bango inutile ba ko saka ki bazana kana biso to ana deka ka ya changement na ka statu quo ka ya changement ba yebi mulongo ni bisika bakota so ozoya ko s'infiltrer mama o feta mabandi ozo ka feta bato mabandi ozo yoka so ozo ko sana ko za li banzi tango mikolo zo bakisama
suki osali omona nango ya likamba Koffi Olomide atika ndeko nyoko la biso ba mususu to kanjake to zape ensemble na bango to yebike ils vivent ensemble, ils vont mourir ensemble. Oliaki na Kabila omona ngazo ling aoke na bango moko moko oliaki na Kabila yebaki tango omona bino bonje bo komi à l'aise yaza l'aise ta la pongite aluka landela bino po bino tu bo participer na kopango boyebi ndenge nini bongindela ka po bango banginda na musique te félicitations à moi bano ba ya lelo po bango na ba YouTube na système asiko e coach oyoyo e boteli bango quand même mbongo mais ba Koffi Olomide to yebi bango ba drogue ba nini bangulu makambo belé to kotangela bango makambo wana te congolais tout déjà yebi yango et là to zolo beza passe ezaki na mboko yo batu musu ba salama te po ba changer donc eza mutu musu so to forcer na yo semence eza kati na ye eza na ka semence moko ya libunga donc fois zaka mutu moko bunga kana ye nzela tambola te na nzelo eza tout droit donc pour moi eza na ko déranger ngai te azongela ne musique po Koffi pe akala wana na regretter ya za soute Koffi to mona lelo Koffi ba bêtise ba nini ba musique a bien oya tika ki wana lelo eza Koffi a cop mwana akota ate musique wana na papa na ye komi mutu na mutaki etala ngona chambre on dirait soki makamuni donc amité ya ye moko po ba ati pa wangani ba ati wana wangani ya lobino ba propos ya Koffi paf DC to loba ba lobi ke ba propos na ye zo engagé kaka ye moko telantela to yebike to yebike azobanga to yebike na minute oyelo ko zongisi azobanga bato ya Kabila bazaka na mawate bango na bango ba kolanda ye ba ko sacrifier o bakenda boloko bakenda otala bango Henri Majaza kuna nana landa ye yandu zolo ba mama erreur na ye eza ko linga komisa politicien po azwa sous sympathie ba congolais po concert à libanda mboka etonda ngada na yebisa da bana poto bato balanda nga Koffi acha makolo kuna te biso na to pesi bango avalu wana te ko sala ba bêtise baba nana ko réparer ba mission baza boanya na minute baza na mayele ba yebi ki no gagner par mbongo na cadre ya image ba congolais na créata ba école Koffi aza ni école ni eloko moko malonge zate et puis surtout landeli pe bien bazo kota ka politique pourquoi kaka na politique maman des pères et des mères pété maman moi n'importe comment na suka émission moi le loba suka et puis numéro na yo pour que to chite émission vraiment le loba suka zaka que congolais nyonso aza des pères et des mères il faut akota na mulongo à respecter merci vraiment na bana poto bandeko belé bazo échanger na biso ba continuer ko soutenir biso ko ba partager ka ba anonyme basé belé ngana tanga vraiment ba compoter il faut tanga pe bango ya moisala bi vraiment tous ensemble mais prochainement to tanga ba kombo na bango merci pour na plateau na yo numéro na yo moi mboka numéro ezali plus 243 82 349 65 26 plus 243 82 349 65 26. Merci fidèle internaute à Tindika Télévision. Comme vraiment na suka émission na biso, merci pour la fidélité au laksaka na Tindika, bo s'abonner, bo liker, bo partager, bo consommer vraiment ma vidéo et que ça vraiment kito comme makasi. Merci na chaque fois toujours dans ma caméra, Mike Lizadio. Papa nous monte la réalisation. Quand on vraiment ça arrivera la prochaine numéro. Ciao ciao. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où il la Londres, et saliko ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit so te kama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu,
matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na wezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na asisa biloko nyonso tielaka ye na mesa. Secret zali kaka moko. Etan Star.